Bote bandeko nyonso bozali kolanda ngai awa na Londres natindeli bino mbote na kombo na Yesu Kristo mokonzi oyo aza na bomoi oyo achange te, il est le même hier aujourd'hui pe éternellement. Naza sur boyebi kombo na ngai eza pas vraiment la première fois bomesani kombo na ngai nazali koinvite na bato nyonso bazali kolanda biso bo s'abonner bo subscribe na kati na chaîne oyo ya YouTube na biso na kombo na New Concept Videos ekozala wana bokomona yango ekozala bien mpona kosoutenir po ete mosala ekende liboso na banzi tous les 3 dernières semaines oyo tozali koloba likambo ya doctrine ya moto. Doctrine ya moto nzambe asalaki biso nyonso bato na mokili awa l'homme naturel et puis tozali mortel. Ezali na loi moko babenga yango loi ya entropie yango ezosala te tobotamaka bilongi bagene et puis tokomona na moment moko tozali so bagene te tobandi kokola et puis tokomi kovieillir ntango toza kovieillir mais l'homme intérieur azali kati na biso azali toujours kofonctionner. Composition ya nzoto ya moto selon Elohim ndenge asalaki biso na mokili awa na psaume 139 verset 14 ezolobela biso clair que je te lus de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables et mon âme les reconnaît. Tolobaki likambo wana bo se référer na ba vidéo o tolobaki na kolinga koloba lelo mingi te sur yango ezali wana bokomona nzoto ya moto ndenge esalama na ba variété ya composition chimique na yango nakoya kosala lokola analyse na oyo tosi tolobaki te komona te ntango moto abotamaka na rapport entre l'homme et la femme, papa ou maman ou voilà ndenge ezali ntango moto azaka formule na kati ya libumu ya trompe ya mama ezalaka nini ba cellule ya moto ezalaka formule ba molécule ba tissu ba biloko ebele ezali wana yango yo osala te moto akomaka une créature naturelle aye na mokili oyo nzambe nde moto asalaka biso bato na mokili toyekoya pe place moko toyi komona te bato bazaka na tembe ya makambo na nzambe bandimaka makambo na nzambe te soki kotangi na mokanda na Deutéronome 4:15 elobeli boye puisque vous n'aviez vu aucune figure le jour où l'Éternel vous parla au milieu du feu et à Horeb tango nzambe azaki koloba na bana na Israël, veillez attentivement sur vos âmes. Tomoni na mokanda na Jean chapitre 4 24 le but nzambe azali esprit pe nzambe wana asali biso bato selon ndenge tozali soki na lobaki likambo ya loi moko nazoloba buku moko naza ko répéter pe nazali ko insister ko répéter na bana na nzambe toyeba nde makambo ndenge ezali eza na mokanda moko livre moko bazobenga yango livre ya anthropomorphisme eza na page 896 ezolakisa biso clairement différence entre moto na banyama bana ndenge bazali nzambe asala moto selon l'image na ye asalaka nyama selon image ya nzambe te toyeba yango totika makambo ya kolandaka ba philosophie ya ba darwinisme te tolanda créationnisme nde tokoyeba makambo tokoloba na malamu siko lelo toza na 3e point ya oyo nalobaki na continue sikoyo na lobaki ba point 10 oyo nalobaki la semaine passée sikoyo nazobanda na 11e point te ndenge kosila ezali awa koloba nini moto akomi na ye kokufa na vie ya masumu moto tozali kokufa na bomoi oyo mpo na vie ya masumu Ephésiens 2 verset 1 na 9 tokomona lisusu moto akomi condamné éternellement na enfer sans présence ya nzambe sans espoir. Psaume 9 17, Matthieu 25 verset 46, Romains 6 23
Ephésiens 2, verset 12. Apocalypse 14, verset 9 na 11. Apocalypse 20, verset 11 na 15. Donc, comme on a ici sur 13e point, moto a commis privé de la gloire de Elohim. Elohim, on est allé Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Il allé wana na Romains 3, 23. To comme ici comme on a été moto matière ya nzoto ya moto et commis entraîné la souffrance et la mort. Genèse 3, 17. Romains 8, 21 na 23. Tel comme on a ici na point ya 15e point. Nzambe aki ko maudire moto po akoma esclave na travail que moto akoma kolia na motoki na ye. Ezali na Bible et dans la Genèse 3, 11 verset 24. Tel comme on a na 16e point, moto akomi na nzoto oyo ezali ko kufa yango moko. Nzoto yango pe ekomi imparfait, pe ekomi affaibli, devenu très faible. Mokanda na Job chapitre 4 verset 17-21. Psaume 39 verset 4 na 5. Psaume 103 verset 14 pe na 15. Na Matthieu 6 verset 27. Na Galate 6 verset 3. Moto aye kokoma universellement un pécheur de nature. Voilà na 17e point. Na Romains 3 verset 9 na 23. Na point ya 18 eye kosala boye. Moto abotami pécheur depuis mokolo moto abotami na mokili oyo pe na pratique na yango. Psaume 51 verset 5. Romains 5 verset 12 na 21. Toye komona na Ephésiens 2 verset 1 à 3. Totangaka ba verset biblique oyo poto comprendre yango biso moko. Nga naza ko utiliser Louis II ya Bible. Awa na 19e point. Bana bakomi mingi bana na diable. Nde moto akomi na ye kolanda mingi ba philosophie ya diable, ba doctrine ya diable, ba principe ya diable, po makambo na diable epesaka resultat mbala moko mbango lokola micro-onde nde tolambaka na olingi kolia biloko mbango otie na micro-onde ezopesa nango mbango moto alingi komiyeba te. Soki totali bien Matthieu chapitre 13 verset 38, Jean chapitre 8 verset 44, 1 Jean 3 verset 8 na 10, 1 Jean 5 na 19. 20e point tokomi pe ba sujet ya ba maladie kilikili na banzoto na biso. Tomoni exemple monene pandémie oyo ya toyi komona ya ba coronavirus oyo nde toomona na ba symptômes ya ba maladie kilikili na banzoto na biso pe ba douleur na banzoto na biso. Et kosala tout le mal de cette terre à présent ndenge ezali sikoyo ba tolobi likambo ya coronavirus ezali réellement moto akomi nde na yango soki tosi référé na mokanda na Exode 15 verset 26 na Deutéronome 28 verset 15 te na 68 okomona babiloko wana ya kosakana te. Na mokanda na Jean chapitre 10 verset 10, na Actes des Apôtres 10 verset 38, Apocalypse 21 verset 3 à 7, Apocalypse 22 verset 3. Vina biso awa na mokili oyo ekomi tellement mokuse tokomona ndenge tokomona bakaya ba décès, les gens nous quittent comme ça. Ezo sala biso passe mais ezali nini? Ezali problème spirituel pe effet nango ezali ko eza manifester naturellement lokola to komona lokola nini tokomi lokola ba pèlerinage awa na mokili oyo toki na mokilo lokola ba pèlerin toki na mokilo poto tikala libela lisusu te. Genèse 47 verset 9. Tokomi lokola mai oyo
bapanzi likolo na mabele pe ebungi na 2 Samuel 14 14. Toye kokoma lokola mopepe omona moto avandaki na biso tovandi moto tango a disparaître, c'est comme si mopepe Jésus a disparaître. Tokomo tala moto na ba photo et comme lokola na ba mémoire na biso. Soki omoni yango na Job 7:7 okomona biloko wana nyonso ezali mozindo bandeko. Okomona lisusu moto alimwe lokola mapata ya likolo ndenge tomonaka mapata ye elimwe pe ezali kotambola. Job 7:9. Tokomi lokola ba navette de tisserand na Job 7 verset 6. Moto ako disparaître lokola ombre moto azalaki alimwe. Job 14 verset 2. Psaume 144 verset 4. Tozali lokola fololo oyo ekobunga lobi. Toyoka banzembo mingi moto azali lokola fololo, via moto azali lokola fleur. Via moto. Na Job 14 verset 2, na Psaume 103 verset 15, matiti. Ésaïe 40 verset 6 na 8. Jacques 1 chapitre 10. 1 Pierre 1 24. Psaume chapitre 9 verset 5. Eza somo makambo ebandeko nanga. Tozali lokola matiti oyo ekufaka na yango. Tozali lokola matiti ebimi lobi ekufi. Psaume chapitre 37 verset 2. Psaume 90 verset 5 na 6. 1 Pierre 1 24. Ba makasa oyo ya vert na couleur pe na ndenge echangeaka couleur. Soko tali na Psaume chapitre 37 verset 2. Tozalaka na biso eloko moko te bandeko na ngai. Yango na mokili kosaka lolendo te, kobetaka tolo te. Soko ki na babisika mosusu, tu vas réaliser que nous sommes vraiment des passagers sur cette terre. Psaume 37, 39 verset 5. Tozali lokola ndoto vi oyo. Vi oza lokola ndoto. Psaume 73 verset 20. Pongi oyo ekokoma ya libela na vi olali pongi okie libela. Psaume 90 verset 5. Nyonso ezali vanité de vanité na mokili oyo. Psaume 144 verset 4. Tozali lokola vapeur. Jacques 4 verset 14. Nyonso oyo ekokoma na suka pe na mokili oyo tokomona ya sika na Apocalypse 21 3 verset 3 tena 7. Apocalypse 22 chapitre 22 chapitre 3 na 5. La brièveté ya vie ekoki kokoma molai pe élargi seulement na obéissance na foi na Nzambe ezalaka na maboko na biso te bandeko tozali bapaya awa. Exode 20 12. Psaume 91 elobela biso biloko malamu. Proverbe 3 16. Proverbe 9 11. 1 Corinthiens 11 30. Ephésiens 6 2. 1 Pierre 3 10 à 11. Nzambe ayaki kosala nini? Alobi ete akelaki moto, apresiaki ndenge asalaki moto. Elohim apesaki biso ba révélation na ye moko. Na création na ye biso tozali ba oyo ye asali. Pe plan na ye na moto ezali nini? Na yango moto ayeba origine na ye malamu. Soki olingi otambola bien na vie oyo, omiyeba origine na yo malamu, outi wapi, oye kosala nini, après oza okende wapi. Responsabilité na ye Nzambe ndenge asalaki yo na ngai. Na destiné na ye po na yo na ngai. Makomi na ye
na ba révélation na ye na bomoi oyo ndeko ezali na 2 Timothée 3:16, Hébreu 1:1 totali yango, Hébreu 4:12. Nzambe lisusu ayaki koapprécier création na ye na moto comme étant le plus important ya valeur ya création na ye mobimba na bato na mokili oyo atie na se na moi oyo akomisa te moto akoma création ya koyeba ko-créer des choses awa na Genèse 1 26 na 31 na Psaume 8 verset 3 na 8 ba effort nyonso oyo moto azali kosala ya millénaire oyo po na kosomba ye Nzambe asomba biso na bomoi oyo na Hébreu 1 verset 1 à 3, 2 Pierre 3 9. Plus que le monde entier. Marc chapitre 8 verset 36. Et le barbe, que serait-il à un homme de gagner tout le monde s'il perd son âme? Omoni âme na yo moto batela yango malamu. Elohim azwaki nde décision ya kotindela biso mwana na ye na likinda na kombo na Yesu Kristo aya kokufela ngai na yo pote akufela ngai na yo lokola mbeka po tozongela ye na vie éternelle en Jésus Christ. Jean chapitre 3 16, Apocalypse 22 17. Pe alobi lisusu boye aya ko restaurer pe a déterminer vrai plan ya originalité na ye na vie éternelle ya ko gouverner pe ya ko gérer. Daniel 7 18 27, Apocalypse 5 verset 10, Apocalypse 22 4 na 5. Yango ndeko zala na confiance na autorité ya nkolo l'éternel po na vie oyo ya ozwaka balisalisi ya malamu na nzela na ye moko oyo asala bomoi na yo mpe koyeba na ntina ya kosalaka une très bonne gérance dans les affaires de cet univers. Romains 8 17, Apocalypse 2 verset 27 28, Apocalypse 5 10, Apocalypse 22 4. Atia yo moto na mokili oyo na égalité de base na Yesu Kristo na kosomba biso lokola bayenge bene. 1 Jean 3 17. Provision par la promesse, par sa promesse. 1 Corinthiens 3 verset 22, 2 Corinthiens 1 verset 20, Hébreu 8 6. Sa nature ezala na yo et reflété na yo. 2 Pierre 1 4. Na misala Jean 14 12. Héritage na biso ezande na ye. Romains 8 18. Souffrance ya gloire et future gloire. Matthieu 10 verset 24 na 25. Romains 8 18. 2 Timothée 2 12. 1 Pierre 2 na 21. 2 Pierre 4 1. Apocalypse 2 verset 26 na 27. Apocalypse 5 10. Apocalypse 22 4 5. Akopesa yo provision ya nzoto, âme pe esprit awa na mokili oyo pe après vie oyo ba promesse ya Nouveau Testament. Moto na pari ya rachat Nzambe asomba vie na yo na ngai. Vie oyo ya moto tozali pe esengeli kozala na esprit de repentance ya solo pe obéissance na évangile ya nkolo Yesu Kristo. Marc 1 15, Marc 16 verset 15 na 16, Luc 3 13 verset 3 na 5,
moto azali na part oyo sengeli kosala pe kokoma né de nouveau, mbotama ya sika, salut, vie continuelle en Jésus-Christ, misala e kokoma conforme na évangile ya Yesu Christo. Colossiens 2, 6, 7. 2 Colossiens verset 6 na 7. 2 Pierre 1 verset 4 na T10. 2 Pierre 3, 10. Moto asalamaka na nzoto, moto asalamaka na Nzambe Elohim, Dieu le Créateur. Moto azali graphique ya na ye concernant destin na ye ekoma conforme ou non conforme na évangile. Marc 16 verset 15 na 16. Luc 13 3 à 5. La vie éternelle pe na présence ya Elohim awa na vie oyo, surtout na bato oyo bazali conforme na la vérité. Jean chapitre 14 1 à 3. Thessaloniciens 4 verset 13 à 18. Apocalypse 5 10. Apocalypse 22 4 nanine. Nabosukisi tika ete Nzambe a l'enfer ezali réel, pe ezali sikoyo moto oyo atambolaka na masumu asukaka. Totangi na Isaïe 66 verset 20 na 24. Matthieu 25 41 46. Marc 9 43 49. Luc 12 5. Maman Brigitte autayi kosala fête awa, amonaki bato bakomelaki ye mingi, a remercier bino nyonso oyo bo souhaitaki ba bon ba anniversaire na ye. Na saluer maman nanga Sylvie Masimango et papa Vincent na Suisse, na kombo na Yesu Christo, pi bato nyonso bakolanda biso mbote ya mingi. Amen.